kaka lobali kambowana epanangai. Botuna mbuta kibinda azawana. Apele liboso mbuta kibinda kaka solola na atu. Bapasa par mbuta kibinda. Botuna e azawana. Wanangai na mbuta malumba tosali diro wana. Apre yango ebima kaka basolola na mbuta malumba. Basikaka basolola na atu le gouverneur par kanale ya mbuta kibinda. Alors, ngai nenge na za mbuta nsenga nenge na za awa. Soko tuninga ape pre montant oyo atu. Abimisa epa ya nkaka. Ape pre nyoso te mena ko yebisa yo ape pre otan. Ngai, nenge na fandi awa. Na yebi atu asala ya minene ebele. Meme jipo atu nkaka tambo lakona kina. Kini. Fortunaire wana. Kwa somba ngweza atu. Ezali atu matubwa na mutasomba jipu wana pona kaka. Akenda kotika ngwe pa mamani ya kero mutasenga kasombe la papa na bino mutuka. Ake iko tika nde bakilopesa nkaka. Sokibo yeba kangote ngamu nazolo banabino ngai. Nazaya kukupa te je suis vivant. Ngai mutasala na makambo wana nyoso. Ele jour me bakino tika jipu. Ngai nde mutu na informa pale royal ke. Baso yako tike la bino jipu. Botu na meseki bangu o azali awa. Parce que bango nyoso baza awa na sale la bango po bango balia ngai mutu na sale la bango po balia ce sont des ingrats ngamu na sale la bango osomona alors donc lelo oyo tango ngai na banda ko bimisali kanisi ke bedem tokota na cash à l'époque plateforme au chef de l'état zala tokota na cash ce sont les wambuna qui me combatté likolo ya nini bazoke dozwaka ba $100 ba $50 et pa ya batu na kotanga ba kombo ko dozwaka ba $50 ba 100 na yebisi bango papa ba $50 bozoke dozwaka wana eza mbongo te toluka tokota na plateforme oyo chef de l'état zoko chapoté comme ça bedem tozo ba ouvertir et belé poser la question à wambuna makamba lo bana nga renio moto sala na lemba super bo poser question alo bana nga nini toko kiko sa batu ya FCC bazoko approcher biso soki to yokani toko kota pe na FCC et toi mbuta nsenga ti va défendre ça à la télé ya mbuta ntiama ya boma a réagir ça alobi on ne peut pas le faire combien de fois batu kombe ba makesa ba kufi pour la pouvoir à FCC toko sala yango ta mbala moko te ils ont voulu nous imposer tuna wabuna il est là je dis bien na reno to sala na lemba mbuta ntiama ayebi otuna mbuta ntiama na boma ayebi yango hein ye auti exil mbuta kontenda exil wana ezali FCC mais azolo baba to FCC bazoko approcher biso tokota na bango mais non c'est quoi ça toboya ozomona toboya alors donc je vous dis aujourd'hui ba wampuna bazomona mbongo bazoteka BDK bazoteka BDM. Je dis bien les wampuna, nazolo bango bien wampuna, kibango, yaya lubondo, bango tout bazamu longo moko, na longo limutute, bazamu longo moko bango nyonso, bazomo na mbongo, bazoboma espoir ya bakongo nyonso, parce que medeka espoir ya bakongo nyonso, bazoboma yango bazoka suki bango bazui, batongi mofi bandaku bazoke lowela kotonga bandaku mike mike wana, bazoka sende fi bazo sala yango wana, batrahir bedem. Trahir kaka. Non. Non. Qui ne croit pas que Biso de Vandi. Moi j'ai démissionné. Parce que dans mon équipe, ma canisse, ma bepo na vie nangaï. Yango na démissionna. Na démissionna. Ozomona.